La famille est toujours Gilmas. Moutouna moutou, tali vidéo, totali concert y'a week-end. Fali poupa zéro. Concert gratuit, batou bayete. Fief na ye. Soit disant moi na bandale. Bana bandale ba sanzi ye, balingye li susute. Na week-end kaka oyo, tozalaki na Inos B. Abeti na Aqua Splash. Concert payant, bato batondi. Nani mutu sikazana azana moto. Mutu oyo aza kobeta concert ya gratuit. Na fief na ye, bato bayete. Kamwa stade ya mukenga na ipsakabino, na ozombela nano, na lobela nano vye na biso wazekwa. Avana kota nano bandeko na mwabo partaje, bo like, bo komante, soy bozana komantere, en tout cas, o nano asabonate, place na bino ya ngoro. Échec ya wazekwa ezalaki kaka na biloko oyo kokomi kokozala trop sir na fali yango mute bomisaki nani Félix wazekwa azalaki na espoir ke bawa banani bawaru bakoya ko soutenir ye Félix sokoza mute ya misu pena ya musique tala fali fali bawaru na ye eza ba oyo ba yako tala musique ya fali eza ba oyo pe bakoya na epa ya fere epa batu nyoso. La grande bêtise, Félix Wazekwa Salaki, qui a peine confiance en elle et pas à Moutouloko la Fali. Si Félix Wazekwa Salaki était Fali, il n'y a pas de fan. Na fief na ye propre, batoubaye te. Fief na ye propre, si il n'y a pas de bandal, il n'y a pas de boye, aza kutu, aza laki kutu konye ke abandaki et pas à kofiolo mide. Aza koloba. Ale kaki e pa ya kufi me bandaki na bandale. Bandale angon place nini. Bato ebele baza na bandale babaza ba mezisete. Me ya bandaki na bandale. Place nini. Omoni sike sike za ku. Bana bandale basakani na fali. Ba boykote konsera fali. Fali azui batu ya mike. So ki konsera mutuloko la fali. Soa diza fali aza grand. Aza grand na monde. Encore konsera pamba. Place où on est qui est ton dans ma case et puis exact dimanche les sous dimanche batu baza casé stationné nandako musala exact dimanche fief na yo fali fief na yo dimanche concert en gope ya pamba gratuit metal en nombre batu yo mutolobaki okobeta na août. Soki na aéroport Andolo, au changer makambu, ozoko kate, il fallait yemo kwa za ko reconnaître que menicho aza na baisse, popularité o aza ko kanisa za nango eza lisusute. Soki fallait aza ki mutu pena na ya confiance ki nga na ko tondisa, na ko sala bo ndia beta ki na Andolo. Mais comme yemo kwa za ko yeba ke na menicho yo e komi lumbe lumbe, na menicho yo ezo simba lisusute. Akomi ko kita na ba place ya bo. Babandal. La seule chose on a qu'on remercie Fali, la seule chose, na acte ya générosité ou ya salaki, ko kende, ko pesa, ba orphelin, biloko, biloko, wana acte ya générosité wana, en tout cas, grand merci na acte wana. Mais côté makambone ya musique, Fali c'est zéro, ma na minute obino tu bozo mona ki Fali azo kende na kokufa musicalement. Ce bozi mutuloko la Inos B. Malgré ba chaîne nyonso ba média ya Congo ba lobela kayete baza ko promouvoir yete baza ko sala publicité na yete il a réussi ya ko tondisa a quoi splash wana malgré électricité za laiko kende ko za ko katana kure za laiko kende bizongi ko kende zongi ba fan ba tikala ki wana tina suka ezate ke er falaza ko matana podium bat bazo kende. Mais Inos B malgré retard au babanda qui n'ango concert bafane batika la kiwana et puis mutu nyoso aza komona ke ezalaki ya kotonda bota la sika entrée ya Inos B entrée spectaculaire ya Inos B entrée na ye bota la sika entrée ya ba Fali Ipupa bota la spectacle ya Inos B bota la spectacle ya Fali Ipupa bota la son musique ya Inos B bota la musique ya Fali.
mutu o yabi musique nazo lobela ba o yabi musique te nazo ko s'adresser te na ba fan o aveugle nazo ko s'adresser te na batu oyo ba yabi makambo ya musique te awaska nazo ko lobela batu oyo ba yabi vraiment musique ya solo. Inos bi a très bien presté sorti na ye ezalaki vraiment bien totali rebo ayemba ki bien a presté bien malgré ba eche ba erreur ya ba ya ba courant wana ya électricité on dirait ezalaki na moi problème. Mais prestation à Bango et Zalaki vraiment kitoko. On ne peut pas s'adouter, on ne peut même pas konini, kolobabilo kwana. La seule chose que vous même que vous prebo à Zoma, ta malembe malembe, et zana ba performance mike mike, oh il faut à corriger, à yé kola koko, ndenganini ako yemba, na ba public, ba ba makambebele, et puis moutou Zalaki na ba nanini, moutou ya ba son wana. Ba microphone on dirait ya rebo azalaki ezalaki penda penza na pointité wana za ba erere mke mke otozo mona mais si ka sona zo lobela ba erere mtu lokola fali avec plus de 25 ans experience parce que fali abandi musique ava inosubia botama donc azana plus de 25 ans experience na musique et puis après 25 ans ya musique fali performance na na kudimu akozala nango akozala na experience. Mais malheureusement, il y a une musique qui est oyo et qui convainc la population. Fali y a un spectacle qui est oyo et qui est comparé à Inosbi, na Kisamidio Toti Kotala. Inosbi a beti Fali makasi côté spectacle, côté musique, côté entrée. Entrée à Inosbi, il y a très bien, très bien préparé. Tout le monde que tout le monde a que Mukolo ba spectacle, ce que Erva Botulokola ba Nanyo Vio Nabiso Félix Oase Kazako Lobela ba spectacle. Ata la ska, spectacle à solo oyo inosbi a salaki na nanini na concert na samedi parce que makambu Félix Oase kwa salaki ezalaki nango spectacle te na ebite soki ye azako ye ba différence ya spectacle na chorégraphie en tout cas wana za makambu sna o na ukota nango sima elo na ngina boucler nango vidéo oyo ezaki fali il faut azongela ki fali akala. Il faut fali ayeba ko programmer banzembu o banzembu ya public nzembu ya ba concert na nzembu ya ba concert public il faut ayekola ko sala banini ba répertoire wana puisque fali côté répertoire c'est vraiment zéro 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 bokoyoka fali soki balo ba biso ke fali azana concert ozoyeba direct façon ni ko yemba façon ni ko beta et communauté monotonie ponanga fali fait que de la monotonie token de na concert à lobby token na lobby le kaki token na Côte d'Ivoire tozonga na ba stade Martin c'est la même chose au fali za comme la musique et loko ya sikaisate poto lo baké ah il faut token na production a fali o ekoya parce que na production lelo asala ki makambo ya grave et loko te même chose et loko pe na ko baké parce que na ba petit pecho bazali ba fani a fali. Bota la bienga na za koloba mboka na biso za okene na kukufa pona manque ya connaissance ba oyo bazako ya na ba concert mu batu lokola ba fali boyebi ke misala ezati bozo vivre na pasi vi na bino ekoma vraiment vi moko mutaza ko vivre zo ebate so okolamuka ndenge nini parce que mboka za insécurité social à ba peuple congolais eza bani eza la kate misala ba foot donc misala eza ezate et puis ba o bazana misala ba foot kate mwasi o soki mwasi a comme secrétaire ya mutu mutu wana a kosala mwanyo swala la nam secrétaire wana ata soki aza mwasi ya mutu okomona kaka ba kosala ma mwanyo sababu anda kosala biloko wana nyoso mutu lokola fali pupa na ba podium ya boy nde place ya kupesa ka message ya encouragement. Parce que osa capable de réunir la population. Place à couper ça comme message. Yako fungula ba peuple misu. Talandenge batu baza ko souffrir et wana fali oti ko kabako ko sala acte humanisme na ba orphelina. Ozomona ndenge batu baza ko vivre, baza ko souffrir. Au lieu sika ozwa le devant yako lase message ya changement na kati ya mboka. Mais message ya nini ya hope ya espoir mais ozaka kawana pona kuemba banzembu lokola jaloux banzembu lokola un coup
fali pupa na age ya ba 47 ans oyo za nango ozokene na 50 ans nini nde oza kotika na mitu ya jeunesse wana nini nde oza kotika ta souvenir na mitu ya ba wari to yebi inosbi azoi ayembi yope yope ba pesa yo azako pesa bango message a travers ba nzembo to yoki nzembo olandi azako ba meme ba ozobeta mabe ba nzembo ya inosbi malgré que azako faire danser batu mais azako indiquer batu azako yemba ba faits sociaux chaque jour na ba nzembo na ye maboko milai azako interpeller ba papa oyo bazana gouvernement ba oyo ba maboko milai oyo bazako yiba mbongo e bazako détourner mbongo ya peuple sika fali yo oyembi nini message nini ozako tikela ba population oyo ya ba warrior bango stala bango baza ba malere baza ba kendeke classe te ebele batanga te ba kuluna batondi sika fali population o bango nyoso wana atasi ozako yemba message nini ozako pesa bango pona ko instruire bango mentalement message nini ozako tindela ba wario wana poso ki un jour ozate balobake fali alobaki boye yango na komi boye yoka mtu lokola inosbi azako interpeller ba mis ba bandia na gouvernement batu bana o bazako kola ba ebiki koyibe za mabe fa inosbi directement azako stinda message ya kotika kimuyibi na ba bien public atindi message na ba yope ba pesa yo azako tinda batu bakende misala azako ko encourager batu batika kivia ya kiparese azako tinda batu bazala na esprit ya koluka bazala ba courage bakende koluka vie mais fallu que tu n'enseignes rien ou tu n'enseignes rien yango zomona batu bakomi ko lemba yo bakomi ko kima parce que tu n'as rien y en a donné à la jeunesse. Nous avons toujours dit toujours, tokutani kaka.